Nano soy mutuka te moninga somi ataki mbambala leki mutuka ngo kitoko te yo anango o nga naza nango eza théâtre mutu apesa nga ngo eza Major Bisadidi eza Edo Kaungu papa Edo Kaungu mon papa Major Bisadidi Edo Kaungu Alpha Bokole Rémi Kilola Toto Matumuna bango nde basaki naza l'étoile. Solandi biographie à théâtre en Angola afin de place à ça donc Moutouazate. Mais c'est Dieu qui m'a créé ainsi. Ayos Congo Jijien Zam. Na tekeli yo ba sanyo sokole laga tesi ko yo na sokolite. Yo mwana ndenge ni. Azana posa pe azana mobali na ye alambela mobali na ye babima akende a passer na mobali na ye batanyo sowana mais na monde to comme ko vivre nango actuel to comme ko se privé po bakoloba baba kuna fuandi shika bango bafuandaka shako kamwe moni vite tout ezanga zenga loketo po nga vide bébé nga vina nga gene tabako. Le grand pétrolier Falabin Ogi Malambo Nzuzi les pétroliers place aux gens vraiment la salam na yango wala Ovita jangote so tango bakomona étoile à côté ma étoile aza na kombo yango epanika kambala moko mboka nyonso ezalaka na sous-sol richesse oyo nyonso esama pétrole diamant cuivre colbert yebaka bato bayaka komenase yango parfois bango nde bayaka komenase afande o ajoyo kangai o atala kangai ayebi ngai théâtre pe mandenge ezabo théâtre na mbongo te solo la siko monika makambo yango tolobaka nga naza mwa mwasi ba numéro ko pesa boyen moko esalaka bien te donc nazwa kutu mike ya libanda naza na opération na ba prière prisonnier na nkolo Richard Kalumba azaka na Bengela. Par rapport à des critères où biso to zarango posa pour na kozwa formation au comme moi na les étoiles d'Afrique. Angola Outma Ora ya boss na ngai ingénieur bravo ba merci ebele mama na sel surtout na kota na vie étoile mais na comprendre te mais yende nga zawana so tongiye yeba ke fo aketiko na kasho bravo Angola Ultima Ora ayebisa yo passe ezaka na YouTube na okoka te Angola Ultima Ora ya boss na ngai ingénieur bravo ba merci ebele donc mene te que les palaces compter diviser peser to compter to diviser to peser Luanda Mobimba Angola Ultima Ora yango ndeza na top. Boa tarde a todo o povo da Angola Ultima Hora, Babi. Seja bem-vindo na Cátia Site na bicho www.angolaultimahora.com. Babi, lelo tokutami na Cátia bairro ya Kuka na couloir avenue couloir Kimbuta na Cátia près du ya Mama Louise, hein? En mode de répétition, il y a groupe à Mama Étoile, les étoiles d'Afrique. Babi, lelo penda toyeko zwa bana ya Mama Étoile, nemoko Mama Étoile, hein? Ingénieur trop de bravo. Pesa biso entrée ya Mama Étoile ndeni nazo kota na kati somo na ndeni akei o bana ne bazalaki na opona koyamba e.
Ok, merci vraiment à vous tous. Au bout de mon entrée à Maman Étoile, ndeni a côté ndeni ba ne ba keire, bo monde ba yambi yambi ba sali sai ba bilo quoi na tout ça là. Siko je crois que non. Entrer c'est le plaisir vraiment ya to et pas boss luzaya yo timba. Siko ingénieur tout le bravo. Pesa biso déroulement, tout le monde a comment répétition à quatre groupe les étoiles d'Afrique ezoleke là. Toujours na kati yango la ultima hora siko tozwa babi acteur moko na moko ya groupe ya les étoiles d'Afrique to landa elongo na bidonde ni bana ba se présenter ki ndeni bana ba pese ba personnage na bango tout moya ba songo songa groupe ndeni ba opese la makambo na bango ingénieur tout bravo to ko taper tozwa bana ngai comme na Coxis na artiste les étoiles moi na Maman Étoile nazali chargé à physique dans les étoiles 3 ans. 3 ans. Façon de gérer groupe O Mobimba pour plus de 20 hein pour gérer bandeni. Bon, oyo moni wana eza mukie. Donc tout ça bina ebele ya ebele. Soki oye bina pas soki to ya mukie, soki na to ye bina to yaka. O mona bina ki écoutez comme kaka makasi. Et bina kaka pour tout ça bina ebele na kambara bango. Donc il est bina kimé. Comme chargeur physique, c'est que mon pose athlète, non? Bon, on a mettre. On a combien de films où il y a déjà au parti? Peut-être que c'est un fils que 3 titres. Bon, on a 5 films dans les étoiles. On a 5 films dans les étoiles. Bon, film on a libosé ça sur cela. Il y a mis ballet toi au sala moi etikali, il y a mis ça tout. Il sala Gabriel contre Fande, il y a 4e, il y a la double choc, il y a 5e, tout ça dans les bibliothéques sur Makalamingité. On joue à personnage nini? On joue à normal. Garçon. Si, garçon. Merci Coxis. Merci Pélou Magas. Papa Dunda Banque Nationale. Mais na répétition de mon yoté? Oui, na comme mouvement mon retard na kuti da mouvement c'est bandaki. Et on a juste kana vendre mon kepona zela masolongo banda bika. Oui, na kata groupe vraiment naza chef de rap. Oui, ngam na pesa rapena rap. Je joue apena papa, rôle tout ya papa pena na papa rango. Combien de temps déjà na kata les étoiles d'Afrique? Les étoiles d'Afrique non ça déjà 3 ans. 3 ans on a combien de pièces au se jouer? Dans les étoiles d'Afrique non c'est déjà 5 pièces 6 oui. Dans les étoiles d'Afrique vraiment naza papa Dunda. Shokinga na fonde katu na batu shika batu basali. Papa Dunda Banque Nationale yeju. Donc ngaba kuna fonde shika banko bafondaka. Shako kamwe. Moni kusala kitoko moni sala kusala kitoko kusape kitoko. Ah voilà. Merci. Banque Nationale ni bino makasi. Tati per double mwana Irlang. Mubali mulai Papa Dunda yeju. Cédric mwana ya potu ya tonga. Ok, merci. Kombo pena ya Palin Arnaud Kalumba. Mais na ndenge ya scène Zengaluketu de les étoiles. Bon naza pena chef ya répétition adjoint ya Papa Dunda Banque Nationale. Naza pena Zengaluketu donc vie au moni vie tout. Ezanga Zengaluketu. Pour nga vie de bébé, nga vie na nga gene tabako. Nga vie na nga ngwana. Nga vina nga ote ya birote nga wenzende vina nga na yibi vina nga ngwana. Combien de temps na kati les étoiles d'Afrique? Bon les étoiles pena eza groupe nga na sali pena 3 ans na les étoiles. OK, merci. Oui, merci mais
na bo santé na pesaka deux personnes mbote o ba pesanga courage Beni Lubadi la patron moi sa poto na kata Portugal na yanga monde ko Pacifique ki bange na kata Paris ba mbote belé mais biloko yaki mais non na talango te chao. Merci. Comme on a tout fort le zolo boanga 5 fois artiste 2 fois maestro. Personnage dans la jouaka simple. Au joueur garçon simple. Oui. Bandaka les étoiles, les bandati les étoiles. Combien de temps? On a déjà 3 ans déjà. Naza conseiller d'éducation et puis chef spirituel et à groupe Les Étoiles. Ok, merci. Yeah. On a plein de livres à Yvette Yandjej, à Italie, et puis Asa Mitwagani, à Espagne, on a bureau na beli bon la musique merci. Ok, merci. Comme on a eu Rolling Fouka, on a joué à groupe Les Étoiles, la jouera normale, mais on a modéré Luanda. On a carrément modéré Luanda, Kubuka a été. A tout tiré 15 kilos et ici la mi-temps. On a fonction au Jouaka. Les Étoiles d'Afrique, comme Étoile Pena. Vous savez combien de temps on a gagné groupe Les Étoiles? Banda, groupe Banda, si nous avons gagné groupe Les Étoiles d'Afrique. Merci. On a un chef disciplinaire au groupe Les Étoiles d'Afrique. À côté d'éducation Pena, Kubuka a été. Ce migam Banda Pena, il y a des moments aussi, aussi personnes. Merci. Merci Pena. Au bois noté, hein? Na mutu aboka te parce que ba faire na potembote on a posé na Facebook Rolling Fouka amona ngapela to ça normal d'accord bolanga BBC Disika ya sika donc na jouera pe na kombo ya BBC Disika naza trésorier ya Les Étoiles naza pe chefton ya bafi na Les Étoiles d'Afrique. OK wana fonctionne ayo sikoyo au jouaka rôle nini? Bon, on joue à normal, hein? On joue à normal. Oui, ça va, mbote na Alba Air France. Alba Air France, il y a eu Angoyo. Edi Moutolo, il y a BBC d'ici, donc, bisous. Alba Air France, où met là? Merci. Premièrement, comme on a un child de Kindobika, on joue vraiment kaka normal, on joue à jeune fille. Donc, nous avons vraiment na fonction dans le groupe. Nous avons moi na kata troupe. Nous jouons à simple ndé. Ok. Vous avez combien de temps dans le groupe? Et nous avons déjà une année et demie. Nous avons là pour 2 ans. Ok, merci. Yeah, merci. Na sepeli na peska bambota trepa vie nanga Kumase Shalom. Et l'on a serre nanga Karine Luzolo. Sans oublier mon bof. Kombo nanga Irene Lunama. Irene Lunama ozana ni nakati ya groupe ya Les Étoiles. Bon, au jouer rôle nini pour fonctionner na nakati ya groupe eza ya nini? Bon, rôle nanga ndi na jouaka babenga nga na kombo ya Bella Star, la fille à catalogue, na jouaka maman, na jouaka pe normal. Donc rôle nyonso ba pesa nga nyonso mbali na jouaka. Flash les bisona no tonalité no ya mama. Oh, wana yo yango zoloba nanga penza. Na tikeli yo basanyo sokolela nga tisiko yo na sokolite. Yo mwana ndenge ni? Ozotosa nga mama Bella te nga penza na zotosa mama nanga botinga mama José. Yo zotosa nga te pourquoi? Merci penza mama Bella Star. Un peu vite na dédicace s'il te plaît. Yeah. Na pesimbote na ma copine nanga Gisèle qui était en direct de Belgique, maman na Gédéon et Anaïs. Na pesimbote na grande sœur nanga Francine Lunama na bébé nanga Allegria. Je vous aime bien. OK, merci. Oui, na joue à rôle ya maman. Les Étoiles d'Afrique joue à rôle ya maman. Flash les biso tonalité no ya maman. Kaka ndenge bojo mona. Ganya jali mama mongala o ajoyo kangai o atala kangai ayebi ngai. Et déjà penda musolo ngai na lingi yango wana. Mongala nzunzu te. Ya tolo. Maman ngala merci fonction na kati ya groupe okipakani. Bon, naza penza mwana kana kati ya groupe. Naza mwana. Wana combien de temps na kati ya groupe? Na sali na no tante. OK, merci. Yeah. Comment on a Fifi Connexion? Fifi Connexion joue un rôle ni na kati ya groupe. Bon, na kati ya groupe naza na joue à tonalité, na joue à classique mais européen un peu mwana, européen un peu maman na bonga. Tu joues rôle la maman? Maman est tonalité mais responsable na ndako vraiment foyer nazo encadré. OK, merci. Ozana fonctionner na kati ya groupe.
Bon, naza actrice, kaka artiste simple. Actrice simple, on a combien de temps, s'il te plaît? Bon, on a quatre les étoiles, vraiment, on a qui est presque à 2 ans. Ok, merci. Il y en a eu quelques mois. Merci. Yeah. Merci. Bon, on a Pesca Mbotenanga, on a Pesca Mbotenanga pas Pépé. Et Pépé qui sanza, moi on a pote solo et tango. On a Pesca Brigitte, poupée Barbie. On a bien un ma poupée Barbie, moi sur merci. Toi, na kam kesukali ya groupe Les Étoiles. Boa tarde. Boa tarde. Bonne santé? Sim, estou bem. Você? Estás bem. Tá bem uma pessoa que vai me fazer falar o português. Na mona que eu uso aqui nzunzu makasi na kati ya repetition. Como não? Como na Rihanna Kangandre. Na Juarol Kizengi, na Juarol normal. O que peut-être tonalité à Kizengi? Tonalité no kota ka Kizengi. Ovita jangote? Ovita jangote? Merci. Hein? Pardon la coquette. Merci vraiment. On a fonctionné dans le groupe. Je crois qu'il peut fonctionner mon corps. C'est Nazakaka, actrice simple. Ah, je suis désolée. Merci que ce n'est pas le ok? Na sepeli nga pe komona. Bara dédicace. Bon, d'abord que maman wa botanga Pierrette Kabamba Kilonga, famille ngombe famille Kabamba nelela bino trop. Merci. Kombo langa ndako eza Anna Lipombo Anastasie. O nga na jouera nango eza Jenny. Jenny Songi. Mama. Donga fande. Te. Omona nini cho ndina yebisa na jouera na songi. Nga na ekarna ba role surtout. So pesinga ya mwasa libala nazali. Opesinga yi ya kisongi mais ko donanga ezandi ya kisongi. Omonde na yebiso bo étoile ndumba. Mama ba uti ko benga na ye na ndaku. Mama na seli surtout na kota na vie étoile mais na comprendre te. Mais yende nga zawana so tongiye. Yeba ke fo aketiko na kasho. Il faut même mayo mais nebi langa ke bien sûr na otongi azawana mais malgré tout na otonga ye a memanga te. Aketika ngate po ermo balimbi sana za mta malamu. Mais na otongi kaka. Wapenda songi fana nao. Fonction na yo pas songi jouaka. Eza songi. Namte mais nazana vraiment que sur pena namte ki pona ebi ke mama sa promotenga la kanga a tianga na ozape chef ya côté moi discipline ya bana basi wana sile koma na matoi nanga mais na okana ngoma na sele moi wana na ndeka kisongi merci vraiment zapenda il y a solo vraiment mama profiter pesa ma bino mbote ye pena ko sanga te merci mingi vraiment na ko pesa bon mama na ngai o ya botanga yi Mama Lipomba Anastasie wasa koti na sama bele wana ndoi na ngai mais na opesa merci mingi na mama o ya former ngai lokola mama na ngai étoile na sala na ngala ba groupe na kotanga ngokombote ba pesa ngai chance ya ko fula maboyete okelelo ke na tambo na njaba obenga Jenny ope na ozwela ngo ba cadeau mo ya bien ozomona na ko balondeni merci grâce ya mama na ngai. Boa tarde. Boa tarde. Bonne santé. Santé bien, vraiment, dans la grâce. Combo? Maïcha da Salambote. Maïcha da Salambote, aux un personnage na kati groupe. Naza simple, na joie simple. Fonction qui part na kati groupe. Te naza mwana. Ok, ça na combien de temps na kati Les Étoiles? Na umeli penzate. Merci. Merci beaucoup. Ngana bina makasi, santé kimia. Combo na yo? Combo na nga Clarisse Misambo et Bolinda. Clarisse Misambo, personnage non na katia groupe ezani. Bon, personnage nanga na katia groupe eza kaka mwana na katia ndaku. Je vois ka mwana simple. Ozana fonctionne ozo occupé na katia Les Étoiles. Bon, naza artiste simple. OK, merci. OK, merci. Comment on a Jojo Sivi garçon fleur. O joue ka personnage. Bon, na joue ka jeune normal. Vous avez fonctionné dans le groupe? Nazar terre simple. Combien de temps? Dans le groupe, une année déjà. Ok, merci. Yeah, merci. Boa tarde. Boa tarde. Como? Você quer sopia? Sopo seca. Como na gandoki? C'est mon nom. Ah. Mais pour ça na cause on a trop simaté s'il te plaît. Non pas pour ça, na moi bien sala moi na misa batali. Mi caméra. Mais
au joueur rôle na kati ya groupe et au joueur dia ki zeng na moni fonction on a joué qui zeng et bon on ça ba benga ngoni mais c'est Dieu qui m'a créé ainsi ayos ko jije nzam na bolé ka mais oza ki zengi na bolé quand tu dis mais yeso lobaki moi je ne juge pas mes ouais pourquoi vous êtes à juger mes ouais donc oza ouais nzambe pesa nga sikoza na fonction ni na kati ya groupe oyo zo occupé mais maman fonction nga mikolo ba nga batsanga na fonction na réunion mais nesi mama étoile ko tsanga na nté pour na pesa ba tout ba piniso groupe ya kufa pam na na repo mais fonction nga na ndaku na mwana ali afufu chibiso ah c'est bon pesa mama étoile mboti pesa mama étoile mboti qu'est-ce qu'on a pesa le mboti sili ah baka nga photo ah merci hein sili ngana boka te 600 boninga na pusa boka na pusa boka ti mais je salue Diogo bébé Boudjou Diogo Air Love bébé mignon mon vieux DJ Fabrice DJ mignon elongo na bino banangola ultima hora tozwa mama étoile elongo na afin de vice-président ya groupe et les étoiles d'Afrique ingénieur todo bravo tokota tozwa mama étoile na vice-président afande vice-président ya groupe mama étoile présidente afin de vice-président vice-président ya groupe mama étoile d'Afrique les étoiles d'Afrique. Les étoiles d'Afrique? Oui. Ok, merci. Afande, pesa biso kaka précisément programme ya recrutement ya bactère na kati ya groupe ezalandeni. Biso groupe les étoiles d'Afrique premièrement na ko présente donc place batu bayebaki biso na Bourachera to na kuka toza iso wana te to komi awa na kuka tanki. Donc so komi na tanki okoti otunika bar ya Dona Louise. Tozakawana chaque lundi, jeudi à partir de 9h30 à 15h30. Pour le recrutement, biso normalement tozora mutu to monino physique na yo, hein, présence na yo par rapport à ba critères oyo biso tozarango posa pour na kozwa formation au comme moi na les étoiles d'Afrique mokili mobimba eyeba yo. C'est bino mutu azana défaut bozwa kete. Non. Na lobby bongote na bi par rapport à aspect physique non na bi ba critère eza ba sens ve mutu so eza mutu so robenga yo na posa na ya na groupe aza mineur alors et causera moi ba problème ebele mususu pe aza na ba problème mo boye quelque part donc to kozwa mutu nyoso te eza roi bandi mo boye quelque part voyou mo boye quelque part biso skoto to tie na écran eza le roi to fingisa groupe. Merci na sens na comprendre. Afande, comme moko ba artiste to yebi na kati ya Luanda ya munene. To yeki ke no afande pe ba guerre pe lobinga yo wapi. Po nini? Watu to mto yo ka tout le temps. Afande boy, afande zala kutu minene. Ngako groupe mama étoile nde na kota so zala ka mama étoile ye moko so ka pona afande penda amina fa na ngai. Ezala nini? Question bon, il y a un normal hein. Oyebi mboka nyoso ezala na richesse bato nyonso bayaka po bapie yango mboka nyonso ezala na sous-sol richesse oyo nyonso esama pétrole diamant cuivre colbert yebaka bato bayaka komenase yango parfois bango nde bayaka komenase afande mais afande alukaka problème na moto te boyokutanga donc bomoi nde nayaka bulo nanga chaque lundi jeudi na évité ba jour wana vraiment na disposer yango pona musa nanga donc na aucun déplacement te pona kendo luka problème moko boy soki omoni ke na problème na mutu c'est que mutu wana nde mutabandi afande. OK, merci afande. Afande, tomoni na banzonzi bojwa trop ba groupe théâtral pesa trop na kati ya Luanda ba guerre d'esprit zala nango comme il faut. Parce que nani penza au moins na bactère afande jouer simple papa garçon. Nani penza o moni ke non garçon penza so ba ngane penza ndeza la penza ya fara boye penza o senti comme intimidation kotanga nanoté na nouvelle image ce qui oui nouvelle image par rapport à nini so tali histoire so landi biographie à théâtre en Angola
afin de place aza donc moto aza te donc naza conquérir te conquérir aza te aza te vraiment on a le bango naza sincère même bandeko nyonso ba Hollanda nga ba bike conquérir aza te na niveau ya Luanda na niveau ya Angola conquérir aza te et bon mais à conquérir te pas non te mais te wa nga na fan na ye nga na fan na ye. OK, contact pour le recrutement ya groupe. Bon pour na bato nyonso yo bakoluka ba contacter groupe Les Étoiles d'Afrique ba obenga biso soza libanda au tseka 00244 donc 922 92 15 15 donc 922 92 15 15 au bureau. Au bureau toi yo moko penant personne. Yeah. Donc on a bi bureau nga za permanent vraiment na bureau. Nga za na bato pena o ba pembela nga ba soutenir ngai le pétrolier, hein, le pétrolier plus que le pétrolier au Guimalambo. Donc il est vraiment à Tikarangate, so moninga na zungenga buye. Na bosanité, na isula le pétrolier, nzuzi le pétrolier, place aux gens vraiment, la salam na yango wana. Na bosanité, na saluer vraiment boye malamu na kati ya mboka oyo depuis ba Hollande. Yolande était la nationalité hollandaise nakati ya Luanda Fallon Thomas maman sociale kande to solo laki donc bana potonio so na bosanité ya Jojo Maleka Malkanto na Canada na bosanité ya Landa Punga États-Unis bon bino nyoso ba mbote boleke belé bato ba soutenir afande bolimbisa vraiment le boursier Mutoyo Ayoki Simboka Sonité, Jonathan Ngana, l'homme, Ottawa, Nakatia, Nakatia Canada, place aux ans, on vraiment Bambote, félicitations, Nabakisusu, bonne guérison, à Maman Claudine, Oabota, Afande, apôtre Junior, Ndamba, Fallon, Ndala, donc tout le monde. Merci Afande, merci vraiment, merci à tous. Tu continues toujours. Tu es vice-président Fande, si tu es présidente, il y a groupe fondatrice, il y a groupe Les Étoiles d'Afrique, il y a Maman Étoile. Maman Étoile, bonne santé. Ah, santé, ça bien angolo. Merci Maman Étoile. Maman Étoile, tu es bien, tu es bien réception à répétition à Bino. Tu es battrice, il y a groupe Les Étoiles d'Afrique. Tu es répétition comment isoler là. Mais et le mot tu et ça ba producteur au basé quoi accompagner ba répétition liboso te banda Les Étoiles na producteur te au travail au Morocel ngai moko banda Les Étoiles lelo ils ont 3 ans na producteur te donc dans za boye za monteur ko ba ke o ngai boye na Les Étoiles azalaka te. OK, merci Maman Étoile. Maman Étoile, film nini o toko ko lo ba ke non eza déjà na marché. Film na marché. Hein? Oh, ils ont déjà na marché, ils ont talama déjà partout dans le monde. Donc, film ils ont na marché, belé Les Étoiles et ça là. Na banda on a Maman Prophétesse. Ils ont déjà na YouTube, na SPLC pas na ta casa. Kuna kaka na SPLC pas na ta casa. Ils ont sous na film moko kuna totia sosola. Kaka na SPLC totia sous Afande Star. Voilà ndé ka kuna. Et après, toye ko sala Aïda la Londonnier et les cas na Disco TV. Si ko onde kala mingi te bozota la sous double choc ezo le kaipa ya grande sœur nanga propre nazo pese mbote Queen Mada via na via TV nde bisika double choc ekoleka na Gabriel contre Afande koleka kuna nazali sous na lifoot ya infidélité ezali sous na Disco TV. OK, skoyo Les Étoiles les ba film belé tozali sous na Etikali ezapeka na Disco TV. Wana eza titre film Etikali. Na préparation au besoin nango bozo préparer ko bimise la public angola to ko sepesa angola na film ni siko nde na moment o nazo préparer litomba nini otonga litomba nini nano so mutu kate moninga so mataki mbambala leki mutu kango kitoko te yo anango litomba nini Maman Étoile obi ke non bozala au banda groupe Les Étoiles d'Afrique 3 ans yango au sala makambo no ya 100 producteurs mais quand même ozana ba soutien non. Oui, nazana soutien, nazana Gilles Kakalongi, en France, nazana Judith Bokwande,
bisiko ozali bambote no ebele Judith Bokwanda azala na Belgique naza na papa Jean Piti Manga mobali ya mama Adeline azalaka na Suisse Adricia Muntu maître beba zibe baza na Londres donc nazwa kutu mike ya libanda naza na opération na ba prière prisonnier ya Nkolo Richard Kalumba azalaka na Bengela et maintenant siko nde nazosala film atoko nde nazosala nde naza siko pembeni ya boss to naza pembeni ya boss producteur noté mais aza boss pétrolier ye siko ye kutu alingi boye na boye te alingi boye te mais alingi kabike nazo soutenir kaka mais nalingi kutu botanga tanga te ponde nazotange boya kosilika donc tous les grands boss les grands pétroliers à solo donc ye mo alobaka fala ben papa Ogi Malambo. Donc les grands pétroliers Falabin, Ogi Malambo, boss. Ok. Donc hier mon oiseau simba litomba nini pour la touro. Donc na tunaka nga mo touro kandi bazo simbe la ngai. Je crois que vous avez la peine de préparation il y a un spectacle. Na sala vraiment spectacle était na tala place ba spectacle à Luanda na mona ngweza mutu passe. Oki obimisa bambonga ba affiche otie ba riban makamoso tout et jour J na spectacle ozongi simbongo na ote. Nga na sala musala na nga na tina na YouTube. Moi ba vika ndenge ekoti YouTube ba futinga moi muke na nga ye pratika na moi muke na ye na silani bongo na bana nga parce que ta bible lobi ba pesaka oyo za nango. O nga na za nango eza théâtre. Mon tapé sanga ngweza major Bisadidi eza Edo Kaungu papa Edo Kaungu mon papa major Bisadidi Edo Kaungu Alpha Bokole Rémi Kilola Toto Matumuna bangonde basaki naza l'étoile. Merci pour le soulèvement au to beta c'était côté ya basutenaka YouTube et futaka pour na komeka ko marché na bana na yo. Comment bana bazé belé nani Arte moko nini Coxy aloba ke non baza ku te belé koleka oyo yo moni o encadra bango nde nini yo moko bien sûr YouTube futaka yo poko ka ko futa bato tout baza awa baza na makambo mpe misusu ya kosala mama théâtre pe mandenge za théâtre na mbongo te bale ba sala ngo na sentiment be pas bike na futaka bango eza koloba lokuta na YouTube. Vous comprenez? Oui. To futaka bangote mais tango okuta na moi savant opesi moi na moi savant pour to futaka bangote. Tango yo ozu yango okaniseli moi na baba moi savant. Théâtre ezalaka nde na kala tango ba producteur bazalaki. Nde ezalaki bosali théâtre producteur ozokende yo moko na kombo no producteur afuti yo. Siko lokwa ndenga na zaboye na sala la propre moyen na ngai. Mbongo na kofuta bango ko utapi. Na kanisela bango moi savant tango ba pesinga ya mukenga pe na kaniseli bango bango mongo siko na yebisa bango il faut basala makasi balo na po babuka pour créer relation po atanga mo pende na zabo YouTube pe apesa ezaka insuffisant donc izo singa kaka ba Ogi Malambo bazala mo pembeni ba boss ozomona tango ozolingo sele mukaboye a télémission bongo penda YouTube yango ya yo moko pesa ya groupe les étoiles non la salle YouTube te na moni YouTube comme ebele tuna nani Anita ni bravo ango ultima hora ayebisa yo passe ezaka na YouTube na okoka te ngai ezaka ko sala na tie batali bo pesinga muke boko pesa na ko sala na YouTube te mais ko kana koteka ba CD non eloko eza déjà produit na pesi bato nga na koteka isundeli tango elekaka na YouTube Luanda piraterie eza makasi bazwaka na bango ba donc tie elekaka na poto bongo awa pe okomona ka okena kikolo kuti yango basi ba pirate bateki na bango. Ok, kosangana bino na kati ya Nzonzingi, na kati ya Luanda, ba groupe to mona ba groupe théâtral les ebele, groupe matembele, ba groupe ba équation, ba groupe mama vie ya pe iparaza na groupe vie boza na façon nini ya kosakei. Non, vie ya Queen Mada. Ma grande sœur propre azana troupawa, Miraes azana troupawa, Moyindo azana troupawa, ba tout pesa ebele matembele, papa Carlos, ba tout pesa ebele. Siko neti ngani na zana bana nga bonde na salle pièce nanga na ba troupe na bango na kozwaka bango ba président po ba kosalanga mo appui et alors na bana na bango peso na moni eza na rôle moko ezo singa na zwa mwana moko ya kuna a défendre kitoko na tozui ya toza bon mais muntu na troupe na ye mais attente eza na ngo bien quand même toza kitoko makase bon so attente ezate ata yo ndingo za boy e yo kana bagarre eza to bande ko yo kala te boyo ko zo émission de jamais ok mais yoka o étoile futa na futa ni mama étoile
on a besoin par rapport à Barémé au biso to yokaka biso pe to zo attaque na biso ingénieur très de brave biso pe to zo attaque na biso ingénieur la ko boy a travailler kuna mais a futa manete so monia bimi ba futa ndaka kadraba ne bele bongo eza pona kindumba comment le ba non ba ba producteur wana bango nde mibali na bo balala na bango OK elo ba maka Barémé wana panzani trop o te moni ba mama to nde baza bongo bandumba penza vraiment naza mama naza na bota naza na bana bakola penza neti mwana ngali boso za université donc naza na temps ya kosala kindumba te pour na théâtre nga naza na art na nzoto yango nazo yebisa OK na bundaki mais cette fois-ci na yebiso ke nazui boss te po amoni musala les pétroliers à solo ogi malambu fala ben ya ndengo zui boye yezaka musala ezosenga mwa boye pona tourner mwa boye apesio au tourner aussi ce ko tourner okomona ke ya yo ya mwa poche osaleli yango te tango ke na mwa YouTube apesio mwa muke wana epesio mwa souffle vous comprenez? Nde peut opesa bana mwa combien pour ceux qui na ça na propre moyen nanga moko tango YouTube peut opesa mwa muke wana na kolonga na moins dépense nanga mwa ndambo ekotika la nde okaboli gazoza ti mawa trop. Et bon, ce conseil nous dit que la tout va bien actrice bandumba actrice ya ndumba zalakate bandumba bazaka neti monde entier bandumba bazali surtout so bobala moi ça balate problème ezali ya ba acteur to ba actrice et yeba na rapport oyebani au monde oza hôtel okiko zalao banda tongo ti butu ata basi samba koti mulole ko beta te po ba yebi bango te baza pe bandumba po ba koti hôtel. Si vous avez une étoile, et bon, vous avez un hôtel à Zandumba. Tozo ba kanto ba bato ba ndumba. Ya on a zope exemple. Ndenge ba koti mutati bango kate. O mona pe akota ki abimi akoti lisusu batie kate. So tango ba mona étoile à côté, ma étoile za na kombo. Yango epanika kambala moko. Voilà. Donc acteur actrice azana droit ya ko vivre aza muntu neti muntu nyonso azana posa pe azana mobali na ye alambela mobali na ye babima akende a passer na mobali na ye batanyo so wana mais na monde to comme ko vivre nango actuel to comme ko se privé po bakoloba bakomona ngai bakoloba ce n'est pas gentil toza batu neti batu nyonso ma bende soki omoni par exemple o kindumba soki ndenge nini bon niti ngandi naza na Lwanda boy na ba acteur nyonso na ba actrice nyonso neto oti Kongo toza na moni ndumba te po biso nyonso mutu na mutu aza esika na responsable o abala o mobile na ndako te miraza na ndako ne avandaka ye moko ngana na ndako na avandaka nga moko moyindo aza na ndako ne avandaka ye moko et même voto tout consort toza na bandako tovandaka biso moko siko so boyi ndumba par rapport à ni ba groupe belé to moni lelo ba panzani na ba spectacle po ani abinaka nini ba balé maman toi le kana no atam ko mo te que no groupe no pe lobby bina pe balé qui ko représenter groupe les étoiles d'Afrique quelque part vraiment nazara pe na posa ya balé wana makasi na solo lango kutu na ndeko nanga moko comme na Guy Menama camarade ya Teddy Lutolo. Teddy Lutolo aza pe pétrolier aloba nanga mama étoile po ani osala pe balé te po balé sala rabio moi so pona osaba moi ba finanga bazali siko balé esenga kata mutu na yebité mais faut déjà fiango aza loquette opete vous comprenez te baza ba on loquette mais za pe pete makasté mais ba yekolaka oui yango sikoyo nalingi na kota siko nde masolongo siko pona zaka déjà na balé nazara na balé nazala mwa bataka nanga ya kobina bien mais parce que bao babande kobina ba mususu bazwa bazemi babala ba mususu pe ba zwa répondre les étoiles bazara lisouté alors na bao batikali il faut vraiment l'occasion mona bimisa bango nyonso batia bango musique babina na tala na za loketo pete bongo penza pona zongi sa balé. OK merci ma mère bon na pesi mbote mingi nanga pa Alba Air France baba musée wangu hein. Oh maman étoile te na pesi susu sangi lembe na pesi ombote bisiko ozali maman étoile yeyo maman étoile azosala musala maman étoile azana na Luanda to zala rappel mo na posa pe to tourner na ba voiture bandar moko ya bien boye na babiloko ngo ndezanga rabiso yango pena ngana sengo benga su ba partenaire o bazana pona ko fongolo mabo ba ya penza na zali mutu ezali mutu penza na zwango pa major Bisadidi mon papa que je respecte beaucoup na yebi ko ma pièce makasi babiloko musu ezanga eza ba finance vous comprenez
baya penza kaka na numéro oyo chef afanda pesaki eza 9 soki ozali banda otie 00244 922 921 515 yango na kaka na WhatsApp peka eza yango na Facebook yango pe kaka na Facebook olobi na Facebook na Facebook ba beti afande eza afande ni nango afande MK Madoda ya babeti bongo ou bien na Facebook babeti ngamoko étoile Yolande na Facebook bakozwa ngai tokosolola siko monika makambo yango tolobaka nga naza mwa mwasi ba numéro ko pesa boyen moko esalaka bien te babenga na numéro oyo topesi déjà 922 921 515 otiel boso code na biso 00244 okozwa ka biso tokosolola bolimbisa papa musuba yo pesi numéro te ya kalandega mabete yango misu balobake no ye mama étoile apesa ka numéro ya afande ye mama étoile nyonso ezaka ya afande mama étoile abimaka na afande baloba yango nakosi te non ngamo pe nayebi ngamo nayebi mais mutu nyonso azwali kanisi wana kekana bimaka na afande nzamba limbisa ye makasi afande za mwana nga aza mwana nga azal musika kutu bon disons eza nango mabete pona bato basalaka babutu eza normal mais nga nakoki osala butu te lelo ti lobi tina kokufa bobosana te na muswahili biso tozala ekole moto a respect makasi mwana afanda mwana nga voilà merci mama étoile merci beaucoup un mot pour na site na biso Angola Ultima Hora ya boss na ngai ingénieur bravo ba merci ebele asiaye ko surprendre nga na émission na sepeli makasi na bande ko yoko na musika et na bande ko kimo mingi yo moko yebika bande ko kimo mingi mais na koti makambo ngo ka ne balobaka kwa mene te que les palaces donc compter au diviser na compter ba journaliste na ba site ya Luanda na diviser ngo na yeko comprendre que eza Angola Ultima Hora. Merci vraiment ma étoile. J'ai compté et puis j'ai divisé. Menemenete que les palaces. Et puis si Angola Ultima Hora. Ok, bino mo uti ko mona ndeni ma étoile uti ko pesa makambo na elongo na vice président wazale mopanzi na ye afande MK Madoda sikoyo tokomi jusqu'à la fin ya émission na biso babi pona recrutement ya groupe ya les étoiles d'Afrique bino mo bouti ko zo ba contact na bango na ba ope balandi te bolanda bozo contact na biso oyo ezoleka na se ya barara wana bobenga comment expliquer bino ndeni boko kokota na kati ya groupe les étoiles d'Afrique ba bisko na epesa mbote na ngai pa mon vieux David Lutete mon vieux Sibos Sadila na bosente champion boy Calvani ka Toulouse babi champion du monde na bosa na isuste bayangai babebe na nga mon babie mon réalisateur de moi-même ingénieur très bravo merci pour na Silenio lelo PC grâce au thème sous place yo de kuta na siko à la prochaine émission to monani les sous ceux qui wapi to yebite